mpe obetaki te. Ah. Obetaki Coupe d'Afrique. Papa yo oyebisa mama boye te ezoswa ngai. Okoti mwana na classe azwi te yo lokumu basepela moto akotya bi mais babosani ke moto akotya bi moto mosusu. Sentiment oyo eza ya nini nayo toyeba? Sentiment oyo ngai nazomona awa eza ya veya. Ya veya bakande kombe. Yaya, un bi esa aimable, bato bazokane bakotya bango 3 bi, me bakane bango ka moko. Bango balobi 3 bi, me ngai nalobi 3 bi moko. Yaya, tuna bango, eza soso, eza dendo, zongisaka, eza dendo, okopesa na bemage, okopesa na bemage. Non, oui, c'est comme ça, eza normal. Obeti bango fimbu. Yaya. Combien fimbu? Talanga, moko, mibale, misato, fimbu mondelo na kati. Papa, match yango eleki ndenge nini? Match ndenge ezalaki awa, etekiamaki na début, mais to basere etekiama mingi. Atikeli Sidibe, apesi posti nani oyo nani, Jésus apesi mpa Sidibe, atie ba premier bi so tembe ye moko ye alongoli cachet, alongoli cachet ya fibo azalaki nango. Yango oyo ya biso, yango ezomonana. Deringi akanya ngai, nalongola cachet ya Vita te. Deringi akanya ngai nsio, nalongola cachet ya Vita te. Ntina kende nalongo ndako lobi mpe nayaka longo boye, batutu bamona lelo, bamona te, bakimi. Sikoyo eloni okoyebisa baveclub balanda te na minitso? Tous les vécu bazonga na place na ye. Ah, tous les vécu babiki aza mwana fe ya solo, azonga mpenza, masolo ezongi ya normal. Dering tokozwa ye na retour. But premier but Sidibe, eza ebingoma Fabrice Ngoma international balata dosa 18 wana, abeta na abeta mpe na Shark, abeta mpe na MK auti Nigeria international. Bakangi 4 joueurs, batiki libre.